Shalom shalom bana na Nzambe, shalom shalom libota Nkolo Yesu Masiya. Eza wa bino mama Annie Daniel naye lisusu na mokolo na lelo. Mokolo oyo Nzambe asepeli ete ezala journée moko speciale oyo ngai na yo tokoyeba na kosenga epai na ye abotisa confiance kati na bomoi na biso na vie chretienne oyo tozali kotambola na yango malembe malembe ti kino Yesu Masiya akoyeba na kozonga. Na yango journee ya lelo ezali journee lokola ba journee nyonso te. Liboso ya nyonso nakosenga ete Molimo Mosantu ayeba na kozwa controle ya journee na biso ya lelo mpe na moment kitoko toza na presence ya Nkolo na bondeli. Saint Esprit de Dieu ami fidèle, natomboli kombo na Yesu Masiya na mokolo na lelo mpe nayebi na kosenga ete presence na yo eyeba na ko regner Molimo Mosantu na bomoi ya ndeko na ngai ya mobali mpe ya mwasi, na biso banso. Tika ete Molimo Mosantu, lumière ya Nkolo Yesu Masiya ekota na ba vie na biso na journee ya lelo. Oyo nionso eza mabongisi ya monguna, oyo ya mabe abongisi ekomela biso, na bebisi pe na rendre yango nul et sans effet na kombo na Yesu Masiya. Nayebi na kotatola vraiment victoire na mokolo na lelo na nionso tokosala, na bipayi tozali pe na ba rendez-vous na biso, moko moko na biso azala mutu non mukila na kombo na Yesu Masiya. Ya Yesu regne, regne, regne na journee kitoko oyo, oyo ezali journee moko special opesi biso mokolo kitoko oyo na kombo na Yesu nde nalobi amen. Bien aime na nga kaka ndenge nalobi journee ya lelo ezali journee mosusu eza na mabongisi ya Nkolo alingi ete elekela na lolenge oyo. Na yango na maloba oyo nga na yo toyoki, bien aime na nga tokoloba na Nzambe ete abakisa lisusu confiance na ye kati na bomoi na biso. Ya liboso bien aime epai tokutami tobanda nanu kokumisa Nzambe. Nzambe oyo asali nga na yo ngolu toyebi na komona journee ya lelo. Bien aime kolala kolamuka eza habitude te. Nabandeli koloba ete kolala kolamuka eza habitude te. Na yango epai tokutani bien aime tozui ngolu ya komona journee ya lelo tobandi kopambola Nzambe, tobandi kokumisa Nzambe, Nzambe nini? Po ba Nzambe baza ebele. Biso tokumisaka Nzambe ya Israël, Nzambe oyo akabola mer rouge, Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob. Banda kotombola ye bien aime na nga, lolenge asali biso ngolu, tomoni mokolo na lelo. Tobandi kobondela, ndeko papa bondela, ndeko mama bondela, elenge bondela, bana na biso tobondeli na kombo na Yesu, ba mama tobondeli. Ozo bondela bien. Nzambe papa topesi yo merci. Toye kotombola lisusu kombo na yo na journee ya lelo. Ya solo kolala kolamuka eza habitude te. Nzambe osali biso grace, omonisi biso mokolo na lelo. Yango tozo kumisa yo, yango tozo ko elever yo, yango tozali ko adorer yo po ete oza Nzambe malamu. Moko te aza lokola yo, moko te asalaka lokola yo. Merci Seigneur Père de gloire na presence na yo na mokolo na lelo. Merci Molimo Mosantu na presence na yo kati na bomoi na biso. Tozo tombola kombo na Yesu, tozo tombola l'homme du milieu, tozo tombola la resurrection du troisième jour. Bien aimé, banda kaka kokumisa Nzambe. Banda kotombola Nzambe azolobela ngai na yo ete tobotisa lisusu confiance kati na biso. Na ba situation difficile, tozalaka toujours na confiance na ye. Na yango tobandi kokumisa. Oh Nzambe malamu, papa soki nakokumisa yo te, nakokumisa nani? Papa soki nako elever yo te, nako elever nani? Yango naye epai na yo, naye kokumisa yo je suis ya bomoi na nga. Bien aime kumisa je suis ya bomoi na yo. Ndeko na nga tokumisa je suis ya bomoi na biso ya mabota na biso. Yahwe topamboli yo po na Afrique oza je suis. Na Europe na Amerique na Oceanie 5 continents oza je suis topamboli yo Nzambe na biso azali Nzambe ya temps present oh Nzambe zwa na yo lokumu zwa na yo lokumu papa po hier aujourd'hui eternellement tu es toujours le meme Dieu ndeko na nga ozokumisa malamu ndeko na nga ozokumisa malamu tombola Nzambe na yo tombola Nzambe ya Israël Totombola Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob. Oh Nzambe, tika nakumisa na ngai yo. Oza malamu. Kolala kolamuka eza habitude te. Nzambe oyo abateli biso na bolali na biso. Papa, tobengi yo Sabaoth. Bitumba ya lolenge na lolenge yo opesi biso victoire. Bakanaki tomona mokolo na lelo te, mais tala yo omonisi biso yango. Yango tozokumisa yo. Yango tozo elever yo. Yango tozo ko adorer yo po ete oza Nzambe malamu. Bien aime, loba na Nzambe na yo, banda kokumisa ye na makambo malamu nyonso oyo azali. ozali kosalela ngai na yo, na biso moko mpe na mabota na biso. E Nzambe, soki nakokumisa yo te, Papa, nakokumisa nani? Bamingi bazali na bopito, babimi. Me bamingi babimi, bazongi na bandako. Bamingi mpe babimi, bakei na direction mosusu. E Nkolo, Papa, tika tokumisa yo ntango toza na bomoi. Tozotombola yo, tozotombola Nzambe ya Israele, tozotombola Nzambe ya lola, tozokumisa yo avandi bisika bileki likolo. Papa, yo nde obongi na nkembo, obongi na masanjoli. Bien-aime, bimiso eza kati na motema na yo mpo na kokumisa Nzambe na yo. Nzambe oyo azobakisa lisusu confiance na ye katikati na vie na yo, na vie na ngai, na vie na biso banso. E Nzambe, napesa yo nini? Nzambe oyo na maloba na yo ozokolisa kondima na biso, ozokolisa kondima ya ndeko na ngai ya mobali mpe ya mwasi. Yango tosangani tozokumisa yo mpo ete lelo eza mokolo oyo Nzambe alola. Tosepeli kokumisa yo, Papa, na confiance ozali kobotisa katikati na biso na ba situation difficile. Baoyo batelelaka yo bayokaka soni te. Merci Seigneur mon Dieu mon roi. Okuma mo netolama na yo, Nzambe oyo abundela David liboso ya Absalom. Papa, obongwani te ndenge ozobundela mpe ndeko na ngai ya mobali ya mwasi, Papa, na bitumba ezokomela biso ya bato ebele, oyo ezali ya mabota na biso, oyo ezali ya bato na quartier, ya baninga, ya ba ex. Papa, yango topamboli yo. Ya solo oza soutien, oza appui na biso. Ya solo olobi tobotisa lisusu confiance epai na yo. E Nzambe, kumama, monela nga ndeko na ngai ya mobali, tala ndenge azali kokumisa yo, Papa. Akomi na confiance na yo lisusu koleka, abakisi lisusu dose koleka, mpo amoni makambo oyo osaleli ye. Yango epuse ye lisusu abakisa confiance epai na yo. Ah, Nzambe oza bien, Nzambe oza bien. Lolenge moko ndeko mama mpe abakisi lisusu confiance epai na yo, mpo ye moko atali situation azalaki na yango, andimaki te akozala yango solution, me yo opesi ye solution. E Nkolo, kumama, netolama na yo. Lolenge moko na bana na biso, na bakoko na biso, bazali kosenga se epai na yo ete lokumu ezonga kaka epai na yo na confiance oyo obotisi katikati na bango. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Moko moko na biso azotala bolamu na yo, Papa, azomona loboko na yo na bomoi na ye. Papa, ozobakisa susu confiance ya koleka. Na yango topamboli yo, tokumisi yo, toeleve yo, toadore yo, toexalte yo, mpo ete oza Nzambe malamu. Akumama na yo lisusu na mokolo na lelo, na mokolo ezali spesiale, na mokolo Nzambe alola obakisi confiance na bomoi ya moko moko na biso. Totelemi mpo na kopesa yo matondi, tolobi ete merci, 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 merci. Oza Nzambe, yo okotikala Nzambe. Liboso na yo moto azali te, na nsima na yo mpe Nzambe mosusu azali te, bobele yo l'unique et le véritable Dieu. Na yango toali kotombola yo mpo ete oza Nzambe malamu. Papa, oza Nzambe malamu, racine invisible ya bomoi na biso. Bien aimé, kumisa, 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 kumisa Nzambe alola. Loba ngai napesi yo merci na likambo oyo nazalaki komona na suki, me yo ye opasoli nzela na desert, opesi solution. Yango naloba teke, Papa, nabakisi susu confiance na ngai epai na yo, mpo ete yo oza Nzambe, ozosala, Papa, esika mayele na ngai esuki, yayo nde ebandi. Abeneme, loba, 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 loba na Nzambe, kumisa Nzambe. Nzambe oyo aboti susu confiance kati na yo, Nzambe oyo azosala makambo ya minene. Banda kaka kotombola Nzambe, banda kaka kokumisa Nzambe, banda koloba Nzambe aza bien na bomoi na yo mpe na libota. Loba Nzambe aza bien na ndako na yo mpe na bana. Loba Nzambe aza bien na ministère na yo. Loba Nzambe aza bien na entourage mpe na mosala. Loba Nzambe aza bien. Sabaote mobundi molongi, mpo na nini te tokumisa yo? Mpo na nini te tonetola yo? Bien aimé, tombola, tombola Nzambe ya Israele. Ozobondela bien, ozokumisa Nzambe na yo, Nzambe na yo, ozokumisa Nzambe na yo oyo abengami Je suis. Loba lokumu, nkembo, masanjoli ezonga se epai na ye, ezonga se epai ya nani? Epai le Dieu miséricordieux. Na yango, bien aimé, banda kosenga mawa na Nzambe. Loba Nzambe ayoka yo mawa na journée ya lelo, ayoka ngai mawa, ayoka biso banso mawa, akitisa mawa na ye na bomoi ya moko moko na biso. Tosenga mawa na Nzambe na oyo tokanisi, na oyo tolobi, oyo epesi ye lokumu te. Nkolo ayoka biso mawa. E Nzambe, limbisa, Papa, limbisa, yoka biso mawa, kitisa mawa na yo na bomoi ya ndeko na ngai ya mobali mpe ya mwasi, na bomoi na ngai, Papa, na oyo tolobi, na oyo tosali, epesi yo lokumu te. Nkolo, yoka biso mawa. Tokokima wapi ye? Kaka epai na yo. Yango tosengisi. se mawa na yo. Yango tozosenga se mawa na yo kati na mabota na biso, kati na ba famille na biso, kati na ba foyer na biso. Mawa na yo, mawa na yo Nkolo, yoka mawa, yoka mawa, yoka mawa. Bien aime, ndima je suis ya bomoi na yo, a pardonner, alimbisi, abosani. Na yango na tango, bien aime na nga, banda koloba ete Nkolo, banda koloba ete Molimo Mosantu, na ye epai na yo, obakisa lisusu confiance ya Nzambe kati na bomoi na nga. Ata balobi na nga eza trop tard, mais nga nayebi epai ya Nzambe trop tard ezalaka te. Ata situation na nga ekomi na desert, ozomona ebandeli te, ozomona suka te, yebaka ete epai yo ozali, Jesus azali wana. Ata balobi ete l'heure est dejà avancee mpo na situation na yo mama, mpo na situation na yo papa, mpo na situation na yo elenge, yo loba ete Nzambe na nga asalaka ni na retard, asalaka ni na avance, asalaka na temps na ye. Na yango banda kosenga Molimo Mosantu abakisa lisusu confiance kati na yo, kati na nga, kati na biso, mpo ete totalela kaka Nzambe na ba situation difficile ya bomoi na biso. Tobondeli, bien aime, bondela lelo, eza lelo, bondela mpa Molimo Mosantu abakisa lisusu confiance kati na yo. Molimo na Nzambe, Molimo Mosantu, tala journée ezali journée spéciale, tala journée kitoko oyo ngai nayesi epai na yo, moninga malamu oyo asekwisaka likambo ekufi. Naye kosenga se epai na yo confiance oyo naza nango epai ya Nkolo. Nasengi obakisa lisusu niveau, namonaka kaka Nzambe, nazalaka kaka na confiance na ye. Esika likambo eza impossible, ngai namonaka eza possible. Bien aime, bondela lolenge wana. Esika balobi na ngai c'est trop tard, ngai namonaka trop tard te. Nzambe na ngai aza Nzambe ya je suis, asalaka ni na avance ni na retard. Bien aime, bondela, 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 bondela. Esika balobi ete ah, l'heure est déjà avancée, bien aime na nga, Nzambe na nga aza Nzambe, aza omnipresent. Bien aime, bondela ba ete Molimo Mosantu, nga na ye epai na yo, osala nga bolamu. Molimo Mosantu, nga na ye epai na yo, obotisa lisusu confiance kati na nga, namonaka kaka positif, ata likambo eza négatif, ata mokili mobimba bamoni ete solution nango eza négatif, naza kaka ngai moko nazomona positif, mais nayebi elongo na yo, ah, ekozala positif. Yango nasengi botisa lisusu confiance kati na nga. Ata maloba na bato bazoloba non, mais ngai nalobi oui, elongo na yo nayebi ete toza balongi. Yango nasengi Molimo Mosantu, tia kati na nga confiance ya Nzambe edéborde, edéborde kati na bomoi na nga. Bien aime, ebondela lolenge wana ozobondela, même ata balobi ete l'heure est déjà avancée. Bien aimé na nga, yo komona molili te, yo mona kaka mpole. Ata na kati na désert, eloko ya kolia ezali te, bien aimé na nga, yo mona elongo na Nkolo, a multiplication ekosalema. Na yango, nani azocomprendre maloba oyo oyo balobeli biso e? Bien aimé na nga, banda koloba ete Nkolo, nasengi obotisa confiance kati na nga, même ata butu eyindi, nayebi ete suka ntongo ekotana. Bien aimé, bondela, loya Molimo Mosantu, botisa confiance kati na nga, namonaka kaka solution ya makambo ya malamu. Bien aimé na nga, mpo solution mpe ezali ya makambo ya mabe, mais biso tomonaka kaka solution ya makambo malamu. Tozosenga epai na yo, Molimo Mosantu, botisa confiance kati na nga, kati na ndeko na ngai ya mobali, ya mwasi, kati na bana na biso. Ata balobi ete c'est déjà trop tard, biso tomonaka trop tard te. Tomonaka ete eta ya Nzambe, tomonaka eta ya Nzambe, pamba te Nzambe na biso, il est le maître du temps et des circonstances. Yango tozobondela, Molimo Mosantu, botisa confiance na motema papa na ngai, ya mama, na motema bana na biso, na motema na nga. Botisa confiance, tomona kaka Nzambe, tomonaka kaka Nzambe na basituation difficile na bavie na biso. Biso tomonaka kaka Nzambe. Bien aimé, botisa confiance, confiance eleka. Confiance na yo, Nkolo, kati na bomoi na nga. Confiance na yo, Nkolo, kati na ndako na nga, ndako na nga na mwasi na bana na mobali. Tomonaka kaka ete Nkolo, ah, ye nde aza Jésus na biso. Epai na ye solution ya makambo nyonso esimbami. Yango tosengi obotisa confiance na ministère ya moko moko na biso. Bien aimé, bondela lelo, eza journée moko spéciale. Nalingi ete yo na nga tosenga Molimo Mosantu apesa biso makasi, tomonaka kaka, tozalaka na confiance epai na Nzambe, tomonaka kaka solution ya malamu epai ya Nkolo. Na yango ndeko, ata balobi ete mpo na ntina na libala na yo c'est trop tard, âge ese avancé, bien aimé na nga, Nzambe aza capable apesi yo yango na âge oyo oza nango avancé, mpe asepelisi yo koleka. Na yango loba ete Nkolo, ngai naza na confiance na yo. Tant que nazovivre, eliki ezali impossible epai na ngai eza te. Yango obotisanga confiance, nazalaka kaka ete mwasi ya kondima, mobali ya kondima, lolenge moko mama, lolenge moko papa, tobondela. Tozobondela ete ate Molimo Mosantu abotisa confiance kati na bomoi ya ngai na yo, ata bato balobi ete l'heure est dejà avancee. Oyo mpo na likambo na yo, na age okomi nango wana, na poto okende kosala nini? Eh bien aime, moto atia point na vie na yo te. Na yango loba ete malgre l'heure est dejà avancee, age na ngai eleki, mais nayebi ete soki nakomi esika ngai nakokoma, Nzambe akofungolela ngai ba porte. Ah bien aime, bondela, zala na confiance ya Nzambe na yo. Nzambe nini? Nzambe ya Israël. Yango tosenga Molimo Mosantu atondisa biso, tozala na confiance ya Nzambe wana, tozala na confiance ya kosalela Nzambe wana. Ata baloba mpo na tina na yo, bien aime, na libala na yo, na kobota na yo, na mosala na yo, na mokanda na yo, na makambo na yo nyonso, que c'est trop tard. Bien aime na nga, Nzambe aza capable lelo, lelo asepelisa nga, asepelisa yo, asepelisa biso. Na yango tozosenga kaka Molimo Mosantu, moninga malamu, moninga malamu, conseiller malamu, botisa confiance kati na mitema na biso. Bien aime, ata kolele ye, ata kotsholama, ata kofingama, ata kosekama, bien aime, tozala kaka na confiance kaka ya Nzambe wana. Na yango tozosenga se epai ya Nzambe nini? Nzambe ya David, Nzambe oyo akotaki bitumba na David, Nzambe oyo abundela David, David abunda te, Absalom amidiembikaki. Bien aime, Nzambe wana abotisa confiance na ba situation oyo ezolanda nga na yo, oyo moko ozomona ete kufa ezolanda. Bien aime, zala na confiance na Nzambe, zala na confiance na Nzambe. Bien aime na nga, mpo na bana na biso, zala toujours na confiance na Nzambe. Bato bazoloba, bato bazoseka, bana bakoli, bazobala te. Oyo ndeko mama, ndeko papa, zala toujours na confiance ya Nzambe. Mopesi na bana ayebi asalaka na ta na ye. Na yango tozala kaka na confiance ya Nzambe. Yango tozosenga Molimo Mosantu abotisa confiance ya Nzambe kati na biso malgre ba turbulation. Bien aime, malgre mbonge, zala toujours na confiance. Nazotambola ngai moko te, nazotambola na Yesu. Na yango tozobondela epai na yo, tozobondela epai na yo, Nzambe ya lola. Tozosenga obotisa confiance kati na biso na ba situation difficile ya ba vie na biso. Tozosenga se confiance, confiance, confiance ebota kati na biso. Ntango bato bazomona non, biso tozomona oui. Ntango bato bazomona ténèbre, biso tozomona lumière. Yango toye epai no Molimo Mosantu, sala biso bolamu. Molimo na Nzambe, sala biso bolamu. Molimo Mosantu, sala biso bolamu. Botisa confiance kati na biso, botisa confiance na mitema na biso, botisa confiance na kosalela yo. Eh bien aime na nga, loba na Molimo Mosantu abotisa confiance. Yo ndeko, so olembi, ozosalela Nzambe, ozomona kaka clair te, ozosalela Nzambe, mpasi ezose multiplier, bien aime, ezala toujours na confiance ya Nzambe. Loba ete Nzambe, ngai nayebi osalaka ni na retard ni na avance, osalaka na ta na yo. Yango nasengi kaka ete confiance na yo eleka kati na bomoi na nga. Amoi nde babondelaka, bien aime, bondela bongo, loba na Nzambe abotisa confiance. Maladi oyo bato bazoseka ngai, bazoseka ngai ki Jehova Rafa, papa, bazoloba bazomona yo te na bomoi na nga, me nga naza na confiance ete Nzambe na nga Jehova Rafa, mobundi molongi, Jehova Rafa, médecin par excellence, Jehova Rafa oyo asalaka opération ezanga cicatrice, aza na confiance na ye ete akosala. Abineme, loba lolenge wana, loba lolenge wana. Likambo yango eza nini? E ya bana, ya mwasi, ya mobali, bien aime, ezala toujours na confiance na Nzambe. Naza na confiance na yo papa, naza na confiance mpo Bible elobi na nga, bao batelelaka yo bayokisamaka soni te. Loba maloba wana eza ya nga, me lokola maloba eza ya yo papa, ngai naza na confiance okotelema, okokata likambo na nga, okosala yango. Napesi yo merci. Nalobi kaka ete Nkolo, en dehors na yo e mosusu aza te. Ndeko papa, bondela. Ndeko mama na nga, bondela. Zala toujours na confiance ya Nzambe, zala toujours na, loba ete confiance na yo na bomoi na nga, moto akolongola yango aza te. Naza na confiance na yo mpona bakoko na nga, naza na confiance na yo mpona mboka Congo. Nayebi ete ata les cinq continents bazolobela Congo, me nga naza na confiance ete yo nde otelemaka moto asuka. Yo soki olobi, ekokokisama. Abeneme, bondela lolenge wana, bondela, bondela, londa, bondela. Loba ete naza na confiance na yo mpo nayebi ete baoyo surtout batalelaka yo, Nkolo, oabandonaka bango te. Yango naza na confiance na yo mpo na papa na ngai, lolenge azobondela, naa na confiance ete okosatisfaire ye. Mpo na mama na ngai, ndenge azobondela, nayebi ete okosatisfaire ye. Mpo na bana na biso nde bazali kobondela, nayebi ete okosatisfaire bango. Yango naza vraiment na confiance na yo ya 100% mpo nayebi oza Nzambe malamu, Nzambe oyo abimisaka mbongo na monoko ya mbisi ya papa. Naza na confiance na malgré baniongo oyo ezotungisa, ezotungisa. Bien aimé, soki oza na baniongo, loba ete baniongo ezotungisa ngai, ezotungisa ngai papa, nakomi meme na posa ya komiboma. Mais lelo na journée spéciale oyo, ngai naza na confiance na yo, oza capable osalela nga virement na compte na nga. nga. Eh bien aime, nga na viva yango, na viva yango virement esalema na compte na nga, na yeba kutu te ewutela wapi. Nzambe wana aza pe capable, bien aime, lelo pe asala yango. Zala toujours na confiance na ye. Ayebi likambo moko moko ezokomela ndeko moko moko. Abosani te, ayebi, ayebi po likambo wana ave koma, ye moto a permettre yango. Na yango loba, Nzambe ngai naza na confiance na yo. Yo soki obandi likambo na yo, okendaka nango ti na suka. Yango nalobi ete merci Saint Esprit de Dieu mpo ete lelo naye komatisa lisusu niveau mosusu ya foi na nga, niveau mosusu na lolenge mosusu ya confiance na nga epai ya Nzambe. Abenemi, tombola mongongo, tokumisaka Nzambe oyo na kati na desert atikaki bana na ye bongo te. Tokumisa Nzambe oyo na moment difficile atikaki bango te. Papa, mama asalaka na temps na ye, aloba ete Nzambe ngai naza na confiance na yo, soki na kati na desert otikaka bango te, ngai mpe okotika ngai te. Soki na kati ya pasi ya David otikaka ye te, Absalom aboma ye, papa ngai naza na confiance na yo mpo okotika te banguna na ngai, meme ata baza ba milliers, ba milliers, ba milliards, ba milliards ya bato, nakobanga eloko te mpo nayebi ete oyo ngai nandimela, ah, aza likolo na nyonso. Bien aime, loba yango, loba papa naza na confiance na yo na journée ya lelo. Journée ya lelo naye lisusu kobakisa dose niveau ya confiance na nga kozala na yango epai na yo. Yo soki danger ezali ozolobela ba oyo ya yo, lobelaka ba bien aime na yo. Mpo na nini te nazala na confiance na yo? Soki nabeli, yo nde moto obikisaka. Mpo na nini nazala na confiance na yo te papa na nga? Yo nde moto opesaka libala. Mpo na nini te nazala na confiance na yo? Yo nde mopesi na bana. Mpo na nini te nazala na confiance na yo? Yo nde oza mopesi na nyonso. Yango nalobi ete Nkolo, Papa, tika lokumu, nkembo, masanjoli ezongaka kaka epai na yo. Epai na yo nde lobiko ya solo, epai na yo nde refuge ya solo. Yango nalobaka ozali appui na biso, ozali coussin na biso, ozali soutien na biso. E Nzambe, kumama, netolama na yo, mpo ete oza Nzambe malamu. Bien aime, loba ete confiance na yo, ah papa, ezala lokola mopepe kati na bomoi na nga, ndenge nazo respirer, na respiraka oyo ezali confiance na yo. Epai na nga namonaka kaka positif, epai na nga namonaka kaka solution ya malamu. Yango nasengi ete Molimo Mosantu botisa confiance kati na ndeko na ngai ya mobali, ya mwasi, mutu nyonso azali koyoka maloba oyo. Papa, nasengi ete Molimo Mosantu botisa confiance kati na biso baoyo banso bayaki desespere. Tika ete na maloba oyo mutu na mutu azwa lisusu force ya sika, makasi ya sika, confiance ezonga, confiance ezonga. Nzambe oyo asekwisa Lazare, toza na confiance na yo. Makambo ekufaki na bomoi na biso lelo, sekwisa yango, sekwisa yango. Bien aime, loba lolenge wana, Molimo Mosantu asekwisa, asekwisa, mpo ete confiance na biso lisusu emata lisusu likolo, emata lisusu. Toloba ete si ton Dieu est mort, essaye le mien. Ah, Nzambe alola, botisa confiance kati na biso na ba situation epoli, elumbi solo. Bien aime na nga, ndenge eyaki liwa ya Lazare, elumbi solo, bakusu babimi, me Nzambe aya ko ressuscite yango, mpo ete confiance ya moto moko ekufaki eyebana kozwa vie. Ah, moto yango eza nani? Eza ndeko ozoyoka maloba oyo, banda koboloba ete Nkolo, ngai naza na confiance na yo, ata likambo na ngai elumbi solo, ngai nayebi ete okosala, ngai nayebi ete ososali. Ah, bien aime, loba, loba, loba. Bien aime, loba, loba, loba. Meme ata likambo ya Congo ekomi humilie na monde entier, mais papa, ngai nayebi ete yo soki otelemi, yo soki otelemi, papa na ngai, naza na confiance na yo. Nzambe ya Israël, naza na confiance na yo. Soki otelemi, ah papa, yo changeaka ba données, ah papa, yo olongolaka soni. Yango nasengi ete Nkolo botisa confiance na ba chrétien nyonso oyo basili kolemba, oyo basili kolemba. Nkolo, botisa confiance, pesa makasi ya sika, pesa makasi ya sika, pesa makasi ya sika na bomoi ya moto nyonso. Papa na lola, Nzambe ya Israël, botisa, botisa confiance na journée ya lelo na moto nyonso azali koyoka maloba oyo. Nkolo na ngai, nasengi bilembo, nasengi elembo na ndeko alembaki mpo na likambo na ye, akomaki fatigue mpo na likambo na ye. Molimo Mosantu, ressuscite ezali solution ya problème ya ndeko na nga, mpo ete azongela lisusu confiance epai na yo. Nzambe alola, Nzambe oyo adecevaka jamais. Yango napamboli yo, yango nakumisi yo, yango na eleve yo na journée kitoko oyo, na journée kitoko oyo lisusu. kobakisa biso susu confiance, biso baoyo tolembaki. Papa, topesi yo merci. Molongoli soni, consolateur ya ba cœur brisé, eza nde yo Nzambe ya lola. Merci lisusu obotisi confiance na ndeko na ngai, na bana na biso, bana oyo balembaki, ba rate rate ba examen d'etat 2 fois, 3 fois, 4 fois, 5 fois. Papa, botisa confiance kati na bango mpo ete cette fois-ci, cette fois-ci baza mitu, baza mikila te, bazozwa na nkombo na Yesu Masiya, mpo ete oza Seigneur, mpo ete oza, oza Sauveur. Eya na bandeko mosusu basi balembaki, baluka misala bazwaka te, bakomi abati. Tika ete na mokolo na lelo, ah, papa, tia bango dikidiki, bazwa misala, bazongela lisusu oyo ezali premier amour na bango. Na lolenge mosusu, bazongela confiance epai na yo. Azwa lokumu mpo oza Nzambe. Nzambe oyo miso ya bana ya Israele emona lolenge nini mer Rouge ekabwana. E Nzambe, tika ete moto azoyoka maloba oyo abotisa confiance na, na problème etelemeli ete Nzambe akopesa solution ndenge apesaki bana ya Israele devant mer Rouge. A Nzambe, zwa lokumu mpo oza Nzambe, okotikala Nzambe. Merci mpo ete osali ya minene. Merci mpo ete obotisi confiance na mitema na biso, biso baoyo tolembaki. Merci mpo ete Saint-Esprit ozongiseli biso premier amour. Merci mpo ete confiance ya Nzambe se multiplier lisusu na bomoi na biso malgré ba tribulation. Mais biso totomboli miso epai ya Nkolo. Baoyo batombolaka miso epai na yo bayokisamaka soni te. Ça veut dire baoyo batombolaka miso epai na yo opesaka bango oyo ezali solution. Ah, merci, merci na confiance ozongiseli biso na journée ya lelo. Na kombo na Yesu azali Seigneur pe Sauveur nde nayebi na koloba amen, amen, amen. Ah, bien aimé na nga, tika na journée spéciale oyo to partager, to partager, to tinda pe bandeko mosusu, Molimo Mosantu abotisa lisusu confiance kati na bango ya kowumela na se ya makolo ya Nkolo na biso Yesu azali Seigneur pe Sauveur. Partager, partager evangeliste ya Nkolo. Wana ezalaki wa bino mama Annie Daniel. Tika na journée spéciale oyo ya confiance, tika bonheur na grâce na crainte ya Nzambe e accompagner yo na nga bipai tozali pe na banzela tokotambola na kombo na Yesu Masiya nde nayebi na koloba. Bye bye.